condamner basi wana ndenge bazosala ndenge wana, mais ne touchez pas mes oints. Nani ayebisi yo ke moto wana aza oint? Elingi koloba te ke moto nyonso asambelaka, aza pasteur, ateyaka, aza oint de Dieu. Non. Malheur à celui qui se confie à l'homme. Tokanisaka kaka ke po non. C'est aussi tango moto wana ezomona neti akomi lokola ye nde Nzambe na yo, ye nde mosantu na yo. Yango wana Nzambe azolakisa biso le contraire, ke baza basumuki lokola bato nyonso, totia bango ndenge tokanisaka wana te. Photo wana etamboli mokili mobimba, ezalaki protocole d'accord. Ezalaki nanu te ke oh non, 50 shaba na yo yango oyo signé ozui okeyi. Non, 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 ezalaki nanu protocole d'accord, c'est-à-dire que bayaki na projet ndenge nasangisa bino nyonso bobeta boye na boye, eza ndenge nini? Tu es d'accord? Non, ngai naza partant, napesi avis favorable na ngai. Moto nyonso oyo bayaki wana bapesi ba avis na bango par rapport à likambo yango. Après sikoyo bazongi, ba contrat ekomi osalema mpo na likambo yango. Donc c'était d'abord le protocole d'accord. Oui, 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 bayebi Zaiko egania Wenge parce que vieux Nioche keba keba Zaiko egania, mais ba fara fara wana obetama. Et à l'époque Wenge tellement ezali na succès, ezalaki mpenza ke mokolo nde fa banda biso tobeta na suka. Kote wana kutu babandaki bango nde babanda po biso soki tobandi tokende na public. Ferre c'est vrai akotaki Wenge, bazalaki nanu ensemble tina bakota suka nde aye kopona. Mais je pense, nalobi bien je pense que idee ya producteur eza nanu Wenge oyo ebetelaka biso mulolo na kin e bouger. Lelo pe nde bato balobaka est ce que na generation wana nde baza est ce que bato pe bakozela album moko boye Ferre Fally esala pe ba melomane bien. Bosana bosana bosana. Fally rien. Eh, rien bato basala yango te. Peut-être dans 20 ans. Mais sikoyo te. Kokanisa yango kutu te, beta na lisolo mosusu. Eh, tuna ta boni mama na bino aza bien bona bo. Donc ke yo na minute basala yango te, jamais basala yango te. Parce que basala te pour succès. Parce que ego babenga yango ego. Ego na bango mibale eko permettre te. Esimba te. Koffi ye moko aloba yango, papa Wemba pe aloba yango, Koffi Olomide n'a jamais été musicien de de Viva la Musica. Mais Koffi Olomide était pire petit ya Papa Wemba qui donnait des chansons à Papa Wemba, qui intervenait de temps en temps na makambo ya Viva, mais il n'a jamais été musicien de Viva la Musica. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Très chers internautes, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Duo des Stars présentée par votre humble serviteur Dieu Lomata Nera Toloba, toujours abonné tout à Congo Révolution News. Donc les lots vraiment tous en a besoin, bah, like, bah, commentaire nabino et ça c'est énormément plaisir parce que on reçoit pour vous le pape, hein, le pape nde tomesana kobenga ye, donc Paul Mokelenge na ye nde vraiment tokomeka kosola moi 2 ou 3 sujets par rapport à makambo ndenge ezokende lelo, hein, actualité de l'heure. Donc avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi je dis un grand merci à Fabrice Ndekani Ozo Fond Moulin derrière la caméra. Là je pense aussi à Michel Kombe Aigle Royal, je vois aussi Bruno Lubika l'argent propre, mon vieux Djongo Ndaimen. Te avantageuse patron ya oyo yango wana Arsène Musei nouvelle énergie pourquoi pas aussi à Junior Bongongo Union européenne na bosani te Malik Arafat eh donc Chico Lubanda deux fois maître tosolo pena. Ouais, merci beaucoup Fabrice Ndekane na ndenge ofungoli biso vraiment tosolo vraiment na le pape ye moko papa Mukelenge à qui je dis bonjour et puis bon séjour au pays. Merci, bonjour euh, Dieu Mata. Garçon moko très suspect, très suspect, très suspect. Congo Révolution toujours en avant. Merci, bonjour et salut bien. Ok, nga pe plaisir pena esali nga bien plaisir à trop ya koyamba yo lelo bino boza bakulutu bosali nzela mpo biso toleka wana. Eh, est-ce que tobanda vraiment na mwa actualité de l'air eh, eza par rapport ya yo oza mpenza ndenge nga nalobaka oza eh, parmi bato bamoni wenge ndenge lelo ekomi na monde mpenza communication boza mpenza bato oyo mpenza par rapport à par rapport nde bato balanda biso bacomprendre. Est ce que obeta biso mwa lisolo na ndenge yo omonaki événement wana ndenge internet lisolo yango eza ndenge nini masolo ya Amadou makambo yango eza ndenge nini oko expliquer na bato mwa moke bacomprendre déjà yango eza ndenge nini concert ezali to eza basignaki contrat to eza nanu kaka mwa lisolo? En tout cas, c'est, je crois que ekozala l'événement de l'année. Parce que moi, mpe bamakambo ekomi oleka ebele toplébiscitaka lisusu te meilleur événement boye na boye. Moi, je crois que concert ya Wenge réuni, c'est l'événement, ça sera l'événement de l'année. Batiango mpe na date bien mokolo ya indépendance. Et eza mystique. Amadou Diaby, topesi ye mbote place azali, a réussir quand même likambo yango. C'était un rêve pour beaucoup de gens ya kosalaki bakutana na des bonnes conditions et lui il a donné les moyens pour que esalema. C'est vrai que pour l'instant, photo wana etamboli mokili mobimba, ce n'était qu'un protocole d'accord. Ce n'était qu'un protocole d'accord. Tala, projet eza boye, tolingi tosala boye, tosala boye, tosala boye. Bomoni ndenge nini? Te nga na signé, naza partant. Nga na signé, naza partant. Donc oyo esalemaki photo esalemaki jour wana ezalaki protocole d'accord. Ah, que non, na ye na projet que bon Dieu tala nalingi nasala boye boye mpo na yo omoni ndenge nini? O te, ça va, naza d'accord. Après sikoyo bacondition ekoya. Wana eza nano kaka protocole d'accord. Protocole d'accord oyo ezalaki jour wana, chacun a donné son avis favorable mpo na lisolo wana. Mais oyebi ke makambo wana soki le pape so totuni yo te bato mingi babimi wana bulu déjà non seke bapanzaki la bauti daya kosigne mamba la. Non, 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 ezalaki protocole d'accord, ezalaki nano te ke o non 50 chaba na yo yango oyo signé ozwi okei. Non, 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 ezalaki nano protocole d'accord, c'est-à-dire que bayaki na projet ndenge nasangisa bino nyonso bobeta boye na boye eza ndenge nini, tu es d'accord? Non, ngai aza partant, napesi avis favorable na ngai. Moto nyonso oyo bayaki wana bapesi baavis na bango par rapport à likambo yango. Après sikoyo bazongi bacontrat ekomi osalema mpo na likambo yango. Donc c'était d'abord le protocole d'accord, mais déjà eza pas moko important parce que tout le monde a été d'accord, bango nyonso wana bazalaki d'accord mpo na projet wana esalema. C'est un peu ça. Ouais, c'est un peu ça, mais ce que yo mo oyebi kaka monde na biso ya média nde ezalaka baémission esalami bato mosusu awenge mpe basali biso totunaka baquestion nyonso bandeko baisa biso totuna yo tobaki tokoyamba yo. Mais sikoyo par rapport ya makambo yango nde olobiki eza protocole d'accord. Bapesi mpe bacondition na bapesi mpe bacondition na bango, mais non, mpo tobeta ezosenga boye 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 boye. Ale producteur oya lisusu na bacontrat sikoyo ke bon makambo olobaki nakokisi yango na autant de pourcentage, voilà, tosala yango sikoyo tosigne contrat et voilà. Mais tomoni sikoyo mpe wana mpe tomonaki ezalaki système ya les quatre administrateurs nde bazalaki wana. Mais sikoyo est ce que bango nde basigne wana, est ce que basololi mpe par rapport ya badolphe, par rapport ya bato bazalaki te nyonso bamanda, par rapport ya mo bato ebele ebele nayebi te? Wenge appartient oyo Wenge oyo biso tozolobela appartient na les quatre administrateurs wana. Donc comme eza projet ya Wenge wana ya tout terrain BCBG, il fallait nanu les quatre administrateurs wana, à l'occurrence JB, Wera, Didier Massé, Alain Makaba, bazala d'accord pour que esalema ndenge bakomi baza d'accord pour que esalema. Ale sikoyo bandeko mosusu bakobakisama, Adolphe, Blaise Boula et les autres. Mais protocole d'accord wana esalemaki d'une manière à part. Omoni bafoto yaki mibale, ezalaki nanu ya quatre administrateurs bandimi, après nde babengi sikoyo bandeko nyonso batiaki poids na Wenge baya. Sikoyo muna mutu aza akozala na contrat ne individuel par rapport à lisolo yango. Ah, ye moko individuel. Par rapport à lisolo yango, mais baadministrateur déjà baza mpe na masolo na bango en tant que baadministrateur. Sikoyo oyo sikoyo baza wana baadministrateur te, motu na motu ndenge olobi wana ere bakoya bango moko basolola na producteur ou bien basolola na baadministrateur na bango? Non, moi je pense que baadministrateur déjà bakosola makambo mpona bango mpo bango nde bakolo Wenge, mais les autres peut-être producteur akopropose bango ke non, nga nalingi bino nyonso bozala, voilà, na les restes na bino nyonso na kopesa autant autant na mutu. Mais baadministrateur basi babendi mokuwa na bango ndenge kaka Wenge yango ezalalaka. Ndenge ezalaka nde olobi, donc eseki biso mwa moke ndenge ezalaka. Mais sikoyo, par rapport à tout ça, parce que lelo mpe Ferre Gola, tout c'est vrai, la face te azalaki neti nde babengaka, balobaka lelo azalaki neti dernier fils ya Wenge. Ye azokota Wenge, bazopanzana, azwa chance te peut-être ya koyemba mpena na album ndenge esala ye makambo esalaki wana. Est ce que Ferre Gola mpe na texte wana, parce que lelo mpe aza na bafanatique ebele mpe balandaka ye, bayeba à travers Wenge, sikoyo nayebi te, est ce que Ferre Gola mpe na texte wana, soki bayeba bandobeta ndule, selon yo il faut azala to il faut afanda na banc, atala ndenge bavieux banda kobeta? Bon, Ferre, c'est vrai, akotaki Wenge, bazalaki nano ensemble ntina bakota suka nde aye kopona. Mais je pense, nalobi bien, je pense que idée ya producteur eza nano Wenge oyo ebetelaka biso mololo na Kin Bouge. Na ndimi te ke Ferre akotaki na période ya Kin Bouge, je ne pense pas. Donc je crois que l'idée ya Amadou Diaby ezali Wenge oyo ya Kin Bouge wana, ya mololo na Kin Bouge. Je comprends mololo, Kin Bouge, na titre nango ezali kutu nini? Ah, bref, Wenge wana, bapentagone, Wenge wana ti Pentagone, voilà, ti Pentagone, mpo bakaluji banini bani ti Pentagone. Je pense que Wenge wana nde ezali. Mais soki balingi bafungola yango ti baFerre bakota, Ferre lelo azopese quand même. Ferre lelo azopese, azopese, c'est-à-dire que ekosenga mwa clause moko boye spécial mpona Ferre. Mais je pense que bakose limiter na Wenge Pentagone, je pense. Ouais, bakose limiter ndenge olobi, ndenge ozobulele mambo yango ezala. Mais sikoyo loka babi mambo yango ezala le 30 juin, babi kolala kolamuka, mikolo ezokende, toya déjà na mois de mars, toyoki efe, mais tomona on dirait ti sikoyo promotion nango na bandenge moko boye nanu eza te, parce que stade lelo wa monene lelo mpena par rapport, est ce que stade wana ekotonda? Par rapport à par rapport? Stade wana ekotonda, mpo mosusu babike no bafani ya Wenge lelo eza lokola bino mingi, bape lisusu bavieux bakoli déjà, babi est-ce bakoya pena ti na pelouse wana nde? Lelo bato oyo, Wenge eza toujours na temps, toujours bazobeta baconcert plein, ezala JB, ezala Wera wana, kudu te te na tourner page. Ntango bino bozobake génération ya lelo, mais génération ya lelo banani baosala makambo? Bana Wenge te, bana Wenge baosala makambo, bana Wenge en général, bango nde basimbi génération ya lelo. Nakosi? Okosi te, mais bato mosusu baloba mpe ke génération ya lelo, Fally mpaka na Wenge te. Te, problème ya te, mais Fally ye moko areconnaissaka ke azali inspiré na Wenge. Donc Fally porte estime na bana Wenge, c'est-à-dire ke bango nyonso wana, ah, bakopesa poids na bavieux na bango. Je ne pense pas que Ferre, Héritier, Fabregas, ba Bill Clinton bakolobaki non, bafani nanga bokende te. Non, bango nyonso bakopesa poids, mpo Wenge nde moto esali bango nyonso. Sikoyo e bafani ya Wenge nanu, Wenge en général, bafani ya Maison Mère, bafani ya BCBG na bafani ya bana na bango basangani, stade faut etonda. Mpani boya na doute nango? Stade faut etonda te. Stade faut etonda. Te, stade otonda, tokozonga, tokosala susu émission na tuni nga bi. Bon, loma tolobaki trop, yo moto ya génération lelo, stade etondi to etondi te? Te, stade etonda, t'inquiète pas. Ouais, stade etonda, mais sikoyo par rapport ya nde toyokaki, à part wana baza so système ya maxi single moko nde mwa 4 chants, nayebi te sikoyo est ce que ezala bachant moko boye bakobulon na ndenge selon yo omona babeta yango baremix to ezala mpendake bainspiration yaki lelo badémarre nango? Non, moi je pense que baremix basalela biso na baconcert, parce que omoni baconcert wana babeta mpena système ke bazwi son na table de mixeur mpo ezala baconcert oyo ebimi lokola disque, omoni. Donc babeta yango ndenge wana, baremix wana basala yango na concert, mais na album bapesa biso biloko ya sika, nzembo mpena sika. Mokulu abandi, Wera yambi, Blaise ayembi, esala biso bien. Nzembo mpena sika ya Wera, ayembi yango, mokulu aye asali bamonte, esala biso bien, mpo banzembo ya kala toyoki yango déjà na concert. Basala biso baremix wana, ezala bien. Mais pour na album, moi je pense que mpo ezala mpena na kilo nango, ezala mpe compétitif, il faut bapesa biso banzembo ya sika, bilengo ya lelo, mais basangani sikoyo super. Ouais, super, ndenge olobi wana. Donc tokozongela mosusu sujet wana après, avant tokoma. Est ce que tokota mpe siko par rapport ya yo oza mpena parmi bato bafandaka kuna na mikili, musique na biso lelo oyo, baconcert mpena, baprestation scénique ebetama mpena su trop te par rapport ya mamako bacombattant nde baboyaka baboyaka. Nayebi te, yo soki ozalaka kuna lelo oyo, est ce que Wenge na ndenge boule bakoki epele biso lelo koprester mpe na mikili? Mais est-ce que lelo combattant, phénomène combattant, mais est-ce que eloko nini bakoki kosala mpo phénomène wana lelo ezala su te? Parce que bandule na biso na omona yango ndire ekomi kaka trop Afrique et puis ya mo Baamérique, ya mo bakimi Baturquie, mais na sens mpena kende toyebi ke ndule mpena baprestation scénique biso tondimaka ezalaka France, Belgique nde esalaka bana bien donde ezalaka. C'est dommage que makambo ekoma ndenge ekomana, mais je pense que bato poto bazaka même na nkema ya ndule ya kosakana te, nkema ya ndule ya kosakana te. Calcule, talaka bana poto nyonso soki baye Kini, ata yo die olobi obeta, omona baye, parce que nkema ndule na biso eza ya kosakana te. Oza comprendre? Talaka bana poto tu. Bino mokambo opekisa yango siko? Si, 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 to, musique ebetaka na poto te pour des raisons politiques, hein, pour des raisons politiques. Mais nous sommes très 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 amoureux de notre culture et musique na biso eza na force moko. Calcule ke ndule ebetaka te, mais musique eza toujours na force nango. Ndule ebetaka te, mais yaka na basoirée, yaka na bafête, omona omona. C'est-à-dire que musique na biso eza na force moko. Bapekisa mpenza bacombattant, bacongolais, bacompatriote, balobi musique oyo te par rapport à makambo ya politique, tala tala tala, avec raison. Mais force ya ndule ezokitaka te. Tala neti leki na biso ayaki mikili awa, bina file, oza comprendre niveau bato baadopte, parce que force eza na ndule. Ah. Donc ye moko andimi mpena te ke oh, mais la musique na biso eza toujours forte. Et moi, je pense que soki makambo ya politique ekomi okende bien, parce que musique mpo ebeta ekóma lié na kobonga ya mboka. Fo naloba likambo ndenge ezali, eza nango susu te président bo, non, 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 ekóma mboka ekóma malamu nde bafungola singa wana. Donc je pense que soki mboka ekomi okende bien, bazongela na bango kobeta musique na poto sans badiscussion, sans bona bo. Mais pour revenir na lisolo ya Wenge, moi, je crois que Kini nde moto esala Wenge. Donc s'il faut babeta eloko, babeta yango nano awa, babeta yango nano awa, basala nano makambo awa, ekozala bien. Peut-être ndenge ekolekela nde ekopesa posa ke na poto basolola pour ke ndula ebeta. Mais tomona nano ndenge ekobeta awa, esala bien makasi. Esala bien makasi. Sikoyo par rapport ya lelo mpe musique mpe Wenge esala makambo nango, biso mpe bapoulain ebele, bana ebele, bana mosusu boti bakoko mpo Fabregas lelo babina file bavibrator. Donc par rapport à tout ça, mais sikoyo clan Wenge, on dirait c'est de babi bango bamema eloko moko boye na musique, bamema nayeba l'autre photo ya mbaka lofombo babi oui, bamema eloko nyonso eza balemaka ba, parce que clan Wenge bango mpe na niveau moko bomona bena moto amoni mokolo système ya masque kaka, lunette, atemi na kwa na ye ya bude, ye nde fa banda moto na banda ye te, nayebi ye te. Donc atoyebi motu koboya. Est ce que babiloko ya genre wana, explique biso non, est ce que eza bien na ndule to mona one? Bon, ezalaki façon na bango, bayaki mpo bas'impose na ndule. Ozo comprendre? Bayaki bajeune moko, baye na bastemai jata, aspect bon chic, bon genre, banini. Et en plus, kobosana te, bayaki ke bajeune moko boye batangaka, baétudiant, bayobeta ndule, parce que la plupart bazalaki déjà bazwi baexamen d'état, bamosusu baotanga na baISTA, baUnikin, bamasela na Unikin, Wera na IEC, Blaise Bula na ISTA. Donc ezalaki neti baétudiant moko bo baye. Mais sikoyo ndule, monde na ndule baye kokuta, bakuti pene eza quadrillé. Oza comprendre? Sikoyo baye na stratégie moko boye, pas de contact, biso toza danze, toza likolo, donc au-dessus de la mêlée. Esala bango na période wana, mais c'était baapparence, mais bazalaki te impoli envers bamikolo na ndenge lelo ekóma moto asaleli mokolo émission, asaleli leki émission ebona. Non, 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 c'était plus na niveau ya mikolo, ezalaki kaka na baapparence. Par contre, ntango bakabwani nde epesi mpenza polémique ya ke bokomoloba na boye. Mais à l'époque, Wenge bazalaki na respect ya bamikolo, mais bayaki na façon. Et puis à l'époque, Wenge banda ondima bafarafara. Wenge beta farafara na Zaiko, babeta farafara na Victoria, batambola kutu ba 24. Oyo babeta bafarafara wana bande bando gani? Zaiko egania bango na Grand Hôtel. Zaiko egania bango. Gani Wenge na Grand Hôtel? Oui, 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 bayebi Zaiko egania Wenge, parce que vie nyonso keba. Keba, Zaiko egagna, mais bafarafara banda obetama. Et à l'époque, Wenge tellement ezali na succès, ezalaki mpenza ke mokolo nde efa banda, biso tobeta na suka. Kote wana kutu babandaki bango nde babanda, mpo biso soki tobandi, tokende na public. Donc ezali mpenza ke mikolo nde baobeta. Zaiko ebandi, Wenge esilisi. Victoire ebandi, Wenge esilisi. Mais na Grand Hôtel, vieux Nyosha alobaki na bon bapetits oyo batya tembe mwa trop, bobanda, soki bokende na public natala. Babanda, basala oyo basalaki, mais vieux Nyosha, ntango akota na nono atalako. Donc public ekenda te, bazela. Kenda te. Ah, public ezela vieux Nyosha fongo akete. Ntango bakoti, vieux nyonso akoti, mais terre eningana. Biloko wana nde toza nango besoin na génération oyo. Bafarafara wana eza te na ndenge ya kobomana, mais na ndenge public esepela. Bozosepelisa public na baalbum, na baconcert individuel te. Public eza mpenza na besoin ya bafarafara wana, esalaka bien. Force. Force esalaka bien, esalaka bien. Tozomanke génération oyo, bopesa biso eloko wana, ekozala vraiment très bien. Ekozala vraiment très bien ndenge olobi wana. Mais ce que tongi te, bapesi ko situation balobaka na Wenge, esprit Wenge ya mo na 12 banini, esprit Wenge nano eza nini na 12 oyo balobaka na? Parce que jour mosusu toyambi bwalo te, aloba na biso ya Fabrice Ndeka na bi 12 ezwaka, ezwa même na motu asala 12 wana ye moko, ezwa ye 12, erata motu te na Wenge nde tolongola motu, à l'exception des personnes. Donc 12 ezwa bato tu, nayebi te. Sikoyo yo, esprit Wenge eza nini? 12 wana eza nini? Bon, 12 yango ezalaka na basignification moins ebele, mais en général 12 eza par exemple, nayebi soki bon ndenge nini tokutana, tokutana ba heure, tokutana ba 16 heures, tosala eloko wana ba 16 heures, yaka mpena ba 16 heures na nzela, bokotia ya 12 na ba 16 heures na nzela. C'est-à-dire que ntango abeti code wana, engi olobaki makambo nyonso na oloba yango te. Yo oya na 16 heures, bayebi soki te président abimai na ba 14 heures, mais abetaki yo lokuta moko boye ya 16 heures. En fait, 12 eza lokola trucage moko boye, lokuta moko boye, nko moko boye, baptême moko boye, moto wana efo azwa ocomprendre. Eza na bavieux mosusu mpenza ayaki mpenza na ntanga nkombo te, mokolo papa mpenza ya musique, aye koluka mpenza leader ya génération ya Wenge na palais, babeti ye 12, c'est-à-dire bakosi eke non, abimaki déjà boye na boye. Donc eza code. Ya na palais. Maya na palais. Donc 12 eza code au fait, eza code. Siko code yango ezozwa sens par rapport à lisolo. Code ezozwa sens par rapport à lisolo. Eza kaka te etikala esika moko. Mais esprit Wenge eza esprit ya kondima motu te. Bana Wenge nde baza likolo. Bana Wenge baza complexe te. Bana Wenge, il faut ozala bon chic, bon genre. Bana Wenge, il faut baplace ya luxe. Bana Wenge, il faut pala danse bama campagne. Bana Wenge, il faut bakara danse. Bana Wenge, okondima motu te. Donc Wenge eleki tout. Esprit Wenge yango omonaka bango nyonso ntango bakendaki na baorchestre na bango. Soki omeki kaka biso, ngai aza mwana Wenge, c'est-à-dire na kondima yo te. Ata oyo ozotondisa bato ntina banzete, Wenge biso toleki kaka. Wenge boleki kaka nde olobi wana. Donc le pape, esalanga plaisir trop. Mais sikoyo eza na motu mo bakomela ngai boso yambi pape tuna ye na masolo ya Wenge. Est-il vrai ke baadministrateur wana na nde toyebi? Oui, mais on dirait eza na motu mosusu mpe aza mpe parmi baicône mpena ya Wenge ebandaki, mais on dirait azalaki te. Oui, Wenge ntango ebandaki, toza na Wenge Kumbela, Aimé Bwanga. Ouais, il faut reconnaître que Aimé Bwanga azalaki na ebandela Wenge. D'ailleurs, siège ya Wenge ntango Wenge bandi ezalaki epa ba Aimé Bwanga. Mais sikoyo il faut toyeba kosala différence. Bawenge eza mibale. Wenge oyo ebandaki, bango nyonso bazalaki wana, baDidier Masela, baAimé Bwanga, baJB, baWera. Ntango bazosala, bazosala, baza nano epa epa ba Aimé Bwanga. Na Wenge oyo esali succès ya mololo, pourtant Wenge ya mololo ebandi, baAimé Bwanga bake Poto na bazing zong soliste. Soki etikali bale Makaba, Blaise, Didier Masela, Wera, JB, nde sikoyo basali Wenge na bango wana oyo babima baadministrateur. Ocomprendre? Nazo so ozocomprendre. Donc ntango bamasa bakei mikili, bango batikali, basali sikoyo structure na bango, mais avec le même nom Wenge. Makambo tu yango omoni na makambo na bango, Aimé Bwanga mpenza azalaka te, mais il est parmi bafondateur ya Wenge originel. Ok, merci beaucoup Rodrigue Matende Master. Je pense que kombo yango wana eza Aimé Bwanga nde bolobi ke mais ba expliquer biso à clair. Je pense que bato tout ba comprendre, mais loka tozo kitara kitara déjà malembe malembe to parce que par rapport ya sujet mambo ekweli biso pe lelo nde tomoni affaire ya ba pasteur. Donc tozomona ba pasteur lelo eza c'est pas une première, ba mutakala wa bengi na mwasi ya mutu pasteur, ba musu balobone comme lelo bambwakila ntina ba cher mambo ebele ebele. Nayebi te sikoyo yo osala analyse wana, otala ndenge église ezalaka na lelo, ndenge tokokende lelo, nayebi te okoloba ni analyse nini okosala lelo. Ouais, parce que lelo tokomi koya kosambela par rapport ya kombo ya pasteur. Tozolanda Yesu te, tozolanda kombo ya pasteur, tozolanda miracle pasteur wana asalaka, tozolanda banzembo moto wana ayembelaka biso, mais tozolanda Yesu te. Ozomona yango, omoni tolobaka ke bato ebele babongola makolo, babongola mitema te. C'est-à-dire makolo na bango ebanda kokende nganda, ekende na su nganda te, koma kokende église, mais motema wana etikali kaka motema. Donc babongola makolo, babongola mitema te. Tokendaka te église par rapport ya moto wana alingaka ye mpo ayembaka bien, mpo ateyaka bien, asangisaka na baanglais, to mpo asalaka bamiracle ye kote baprophétie. Non, kosambela ezali relation ya yo na Nzambe na yo. Nzambe atikela biso livre oyo ekolakisa biso ndenge nini tokotambola mpo tozala na communion na ye. Malheur à celui qui se confie à l'homme. Tokanisaka kaka ke po non, c'est aussi ntango motu wana ezomona neti akomi lokola ye nde Nzambe na yo, ye nde mosantu na yo. Yango wana Nzambe azolakisa biso le contraire, ke baza basumuki lokola bato nyonso, totya bango ndenge tokanisaka wana te. Sikoyo na basi oyo basalaka biloko wana, bazopublier lelo na basi wana nde bato mosusu bako: "Ne touche pas mais basi wana nde bazomema masumu mpo bango nde bafaire séduire basala Nzambe." Condamné basi wana na eza question moko très bien, merci. Na condamné basi wana ndenge bazosala ndenge wana, mais ne touchez pas mes oints. Nani ayebisi yo ke moto wana aza oint? Elingi koloba te ke moto nyonso asambelaka, aza pasteur, ateyaka, aza oint de Dieu. Non, Bible yango moko elobi ke il y a beaucoup d'appelés mais peu d'élus. Donc baappelés elingi oloba bato nyonso bozomona baosalela ngai baza baappelés, mais baélu na ngai baza moke. Donc seke na kati wana baoints nde baza moke. Mais biso tokóma moto nyonso soki akomi koteya, moto nyonso akomi pasteur, oint, oint. Non, nani ayebi yo? Na kati wana toza mpe na bavolontaire, c'est-à-dire aza même pas appelé, aza même pas élu, aza volontaire, c'est-à-dire ye moko amiyeli na makambo ya Nzambe. Oh, na ndenge na ye moko. Na ndenge na ye moko, alamuki kaka: "Nakomosambela na ngai, nakomosalela na ngai Nzambe." Amiyeli, akomi mpe na responsabilité. Aza appelé te, aza élu te, volontaire. Soki bavolontaire ndenge moto ozomona baosala badégâts wana. Mais ce que tomona mpe, amona bacommunauté na bango, omona mpe mosusu basuspendre ye, okali mosusu ye basengi baexcuses na baréseaux sociaux, balimbisa ye. C'est quand même normal. Ozomona, tokende na makambo musique, tokende na musique mpo bacongolais tocomprena mingi makambo musique. Yo ozomona Wera ami suspendre mouvement na ye na Maison Mère, ami suspendre. Tokufi na Quartier Latin, ami suspendre. Ebanda ndenge nini? Baéglise wana eza ya bango moko. Ya Nzambe te. Te, ya bango moko, ya bango moko. Oyokaka te vision na nga, église ya bango moko eportaka nkombo na bango moko, mombongo na bango moko, business na bango moko. Ah, se suspendre nini? Loba peut-être kosaleka bon, pour le moment nabeta mwa skiti moko bo, mais akozongana parce que plan na ye, plan na ye. Parce que lelo ndenge ozotala église na liso, ozotala mosika na, est ce que oza mpe na pasteur moko to église moko mombenge te, bango mpenza baza quand même tokolongola bango? On reconnaît l'arbre par ses fruits. Mbuma, mbuma nini pasteur wana abimisaka? Ese eza mbuma malamu? Soki eza mbuma mabe, seka asambelaka Nzambe ya solo te. C'est clair, eza kutu te mbuma. Nzambe ayebaki ke apparence na biso ebanda okosa, bamiracle na biso ebanda okosa, baprophétie, mateya na biso ebanda okosa. Parce que koteya, c'est bien bon, mais yo moko litatoli no eza ndenge nini? Bambuma nini ozoproduire? Nzete bayebaka ngo na mbuma. Sikoyo bato wana nyonso, bambuma na bango eza ndenge nini? Ya kolia to bambuma soni oyo Adamu na Ewa bakenda kobatama? Bango mo bapesi baréponse. Ok, bango bapesi baréponse. Donc je pense que moi tout cela, moi moke mamono ndulu mo baquestion ka réponse par rapport ya génération lelo, obenga lelo génération na biso, baFerre, Fally nde bazokumbela wana. Est ce que différence entre Ferre na Fally ezali? Oui, différence ezali, parce que bango moko balingaka te balobaka basala eloko moko. Oyoka Ferre so batuni: "Non, ngai nasala musique mosusu." Fally mpe so batuni ye: "Non." Différence ezali, différence ezali d'abord na façon de faire la musique. Ferre aza na rumba odemba, ozo comprendre, rumba odemba oyo ye moko alobaka mpenza, banzela barumba bakaralito batika, oyo baOK Jazz batika, bafrise batika. Ferre aza wana parce qu'il faut pas, il faut oyeba eloko moko: Ferre awuti na Maison Mère, mais musique Ferre azobeta ya ye en tant que Ferre eza musique ya Maison Mère te. Bato ebele babosana eloko wana. Ferre azosala musique ya Maison Mère te. Ferre azongi mpenza na rumba oyo originel, azalakisi ke azosala musique oyo ya ye. Fally, ce qu'il fait, à part l'album internationaux, il fait du latino amélioré. Donc différence na bango ezali wana. Fally fait du latino parce que so avandisaka mpenza rumba lokola Kofi, mais naki Fally apporter un peu Fally façon moko babiloko lokola banyoka lese babiloko. Fally moto aye na makambo wana, ozo comprendre, apporter quand même quelque chose na ndenge baza différent. Mais ce qui est sûr, les deux font la fierté de notre musique et baassurer relève, parce que bainquiétude ekomaki: ah, Rambo so aza te, barumba mpenza esepelisaka bachéri nana kobeta yango. Omoniki Fally aye, c'est quelque chose de très bien. Ah, barumba mpenza ya baRochereau, ya baTabu Ley, ya ba eza mpenza su te, mais Ferre ya ye apesi yango. Donc c'est vraiment quelque chose de bien, assurer relève ya musique. Siko mais relève yango ya biso ekoma okende rapide, mpo déjà na se na bango bato mosusu baza bazwi déjà mpe barelève. Ezolakisa force ya musique na biso. Parce que lelo mpe nde bato balobaka, est-ce na génération nde bazali, est-ce bato mpe bakozela album moko boye Ferre, Fally, esala mpe bamélomane bien? Bosana, bosana, bosana. Fally, rien? Eh, rien. Bato osala yango te, peut-être dans 20 ans, mais sikoyo te. Kokanisa yango kutu te. Beta na lisolo mosusu, tuna taboni mama na bino aza bien bona bo. Donc ke yo na minute basala yango te, jamais basala yango te. Basala te mpona succès. Parce que ego, babenga yango ego, ego na bango mibale ekopermettre te, esimba te, esimba te. Mais est ce que lelo mpe, c'est sûr, certain? So olingi bosola su te, yela bango lisolo wana. Ah, baolingo te. So batie paquet. Wenge mpe oyo lelo tobeti, baosangana, batielaka bango paquet. À l'époque balingaka te. Babrasserie etielaka bango, bakomaki brasserie moko mpo tosala publicité te, bakomaki sponsor moko, mais bandima te, parce que na minute wana g ezalaki na bango ego wana esalika rien. Ngai na podium moko te, rien. Ngai tosala album, rien. Mais bozosala bongo, bozoprive public na makambo malamu. Lelo nazali kotambola na car, nazobeta musique, nayebisi petit frère na nga, nazotambola na ye, nayebisi ngai: "Est ce que oyebaka ke na, je pense ke yo mpo oyebi te, est ce que oyebaka ke Kofi na Kester basala album?" Ke bayemba album, nayebi te. Ezalaki album mobimba, album moko nango Lady Bo. Ezalaki album ya Kofi ainvita Kester, bayemba banzembo. Fo oyoka bamélodie. Toza sikoyo na besoin biloko wana. Génération ya lelo epesa biso kosangana wana, bafeaturing boyoka ebanda depuis kala. Kofi na Kester bayemba na album. Kofi abenga Kester ayemba na album na ya Lady Bo, suka na album. Sikoyo ere olobi makambo ya Kofi, ya Quadra, tobeta yango mwa lisolo moke. Quartier Latin na Wenge, je pense que moto nini eya avant? Wenge ebanda avant, depuis kala bazalaki ensemble. Mais sikoyo Kofi, ntango azwi idée ke abanda koya kovanda na Kini, akomi na besoin ya orchestre moko eaccompagnaka ye, asali Quartier Latin. Mais sikoyo Quartier Latin oyo olingi oloba, nayebi ozoloba Quartier Latin oyo ya basuzuki, Quartier de Latin entreprise epa na biso tembe, yango nde ozolinga olobela. Sikoyo tellement Wenge Ebanda kosala succès makasi na façon wana. Koffi a renouveler Quartier Latin na ye mpo à l'époque, Quartier Latin ya Koffi ezalaki bato bazalaki presque génération na ye, bavieux Bobo Veron oyo alakisa Koffi kobeta guitare, banani bazalaki mwa baâge moko boye. Ntango pression ya Wenge ye, Koffi sikoyo aluki bajeune oyo baza na baâge moko na bawenge, baya mpe na pression wana nde epesi Quartier Latin oyo ya bamagie ya banini. Tala nano pression ezalaki na album wana, atalaki azoni ekokota kosa. Donc acalquaki un peu du Wenge mpo azala toujours na kati ya game. Donc ndenge bango bana Wenge balobaka ke non, Quartier Latin ewuta na ewuta nde na bula Wenge, kotala Wenge nde basali Quartier Latin. Te, Quartier Latin existaki depuis. Na expliquer yo, ewutaki depuis ntango Koffi asali ba Dieu voit tout, banini, akomi na besoin koya kobetaka na bainter, asali bapapa baalbum wana, azalaki déjà na Quartier Latin na ye, mais aye kotransformer yango ntango pression ya Wenge ekomi. Ah, public mo osepela na eloko ya boye, naluka mpe bajeune bayela ngai sikoyo bamai oyo ya Wenge. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai, mais bato mosusu balobaka, toyebaka parce que bino boza bakulutu. Est-il vrai que Koffi Olomide intégraka Viva la Musique adi Papa Wemba ou bien azalaka toujours pur petit ando memele bachan? Non, Koffi et moi alobango, Papa Wemba pas lobango. Koffi Olomide n'a jamais été musicien de Viva la Musique, mais Koffi Olomide était pur petit à Papa Wemba, qui donnait des chansons à Papa Wemba, qui intervenait de temps en temps dans ma Viva, mais il n'a jamais été musicien de Viva la Musique. Non, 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 non. Ok, merci beaucoup pour chuter déjà. Tu parce que lelo heure ke moto grand crâne ya moto mena na mamu na biso ki surtout mamu na biso ndule lelo, artiste nini so abi lelo tanga ata 4 ou 3, parce que motive bato mosusu bazosala na fierté na biso ya musique, parce que yo otambola mwa trop ti libanda, ti na Congo, artiste oyebi ndeke non, même libanda soki mpenza son na ye toyoka mpena beko eza? Nayebi place ozozela nga. Place naozela nde nini, Fabrice Dekani? Te, nayebi place ozela ngai. Si, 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 si. Nayebi place ozela ngai, mais ngai ozozela na relandi, ocomprendre? Non, mais lelo soki nalobi lo Maître Gims o te, biso totangaka ete opesaka eloko mwa mbongo wana. Non, Gims, Dadju font la fierté de notre musique. Toza na motu moko grand prêtre lokola Awilo Longomba, grand prêtre ya kosakana te. Kende na Afrique de monde, partout Awilo Longomba azali wana, ocomprendre? Toza na l'inzulukable Koffi Olomide, il est toujours là. Nauta koloba awa lelo, Fally fait la fierté de notre musique, Ferre fait la fierté de notre musique. Lelo bavague ya sika ya Innoss'B danse, ça, c'est vraiment l'espoir, un nouveau souffle de notre musique avec Gaz Mawete. Et puis voilà, Héritier aujourd'hui, niveau azomemela makambo eza très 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 apprécié. Voilà, et puis Fabregas. C'est que soki tolandi mpenza boye, papa otanga bango tu abi na ye azelanga na relandi, aboyi na ye mambo ebele ebele. Natanga combien? Te, kasi wana nalobi te, ngai na bana otanga ata 3 4, motangi déjà bien. Bato otangi baa déjà babon oyo mpenza badefenda mpe biso, biso tu toza reconnaissant. Mais sikoyo, est-ce que na ndenge mpo tochuter déjà question, soki est-ce que na ndenge musique eke na ndenge ya polémique, mpo mosusu bako musique na biso ezokita mpo polémique eleki, mpona boye, mpona boye na biso, omona petit amanke vieux, vieux amanke petit, nayebi te, est-ce que tokocontinue na polémique wana, esala bien ou bien faut baarrêter quand même? Polémique esalaka yango bien, sauf que bainsulte nde ezala te. Mais polémique nde moto ematisaka musique. Adversité, adversité yango nde ematisaka musique, yango nde esalaka que même bamusicien bakoma vivre bien, parce que Wenge evivre bien à l'époque ya polémique, parce que ezalaki ke, napesa exemple, mokulu apaye car Mercedes 500, ngiama kaka bo na esimba te. S'il faut tocotiser même na mikili pour ke bato Maison Mère bakita danse, ekosalema, mpo tomonaki bato jibe bakendaki Canada, bazongi na bacar Maison Mère mpe ndenge eza wana. Donc bafanatique mpenza bakomi obligé bapesa bacar pour ke bamusicien Maison Mère bakita mpe esala guerre na boye, bamusicien babénéficie nango. Donc adversité epusaka moto na émulation, adversité etindaka ke motu ase surpasser, adversité etindaka ke motu abimisa makambo oyo nyonso. Mais nde bainsulte nde te. Polémique na musique, il faut ezala mpo epermettre makambo etambola. Donc ngai na ko encourager ba musiciens ba continuer na polemique intelligente pour que, mais ya kofinga nde te, mais polémique il faut ezala. Soki te, moto aza en guerre na motu te, asalaka pene effort te. Moto aza na guerre, eza lokola ndenge olati boye, parce que oyebi ke basere bakotala yo. Mais soki oyebaki ke basere bakotala nango te, ngai yo ndenge ndenge wana kaka ti, ozo comprendre? Parce que oyebi mpe ke non, nakokutana na motu moko boye, esengi nga mpe naya na bafaçon esalaka bien. Donc adversité, polémique ya mosala ya baœuvre ke moto abimisi bo, tocompare bien bien makasi. Ok, bien makasi. Donc c'était là vraiment le pape nde tomesana kobenga ye, Popol Mokelenge. Nayebi te, mot de la fin na yo, et puis bambote na bato balandi yo par rapport ya émission na biso, entretien na biso ya lelo quoi. Merci Dieu, nasepeli na émission na yo très très bien. Nayebaki yo moto ya polémique, mais lelo obongiseli nga mwa moke. Congo Révolution, tosepeli. Merci mingi na ndeko na biso Serge Fabrice Fabregas, topesi ye mbote trop. Non, mais merci na yo, merci na bato tout oyo bazolanda biso. Vraiment esali bien, nasepeli e na osouhaite tosalasala baémission mingi, ezala bien. Ok, nga kuna nabi déjà prochainement mpenza toya na Fabrice, tobeta mpenza lisolo kaka ya Wenge ti suka po esala bien quoi. Non, on est là. Moi, j'ai fait ma carrière oyo boyebeli nga en tant que figure emblématique, Popol Presley, pape, église, bona botango mpenza ya guerre ya 100 ans. Donc biso oza bavictime mpenza ya guerre wana. Donc tokoya mpenza tosolola masolo na mpenza. Ouais, on a participé na makambo wana nyonso, ezala bien. On est là, la porte est ouverte. Ok, merci beaucoup. Je pense que bambote na mwa bato balandi, parce que baza mpe ebele. Ah, bana poto tout, boza danse, boza danse. Bana poto, boza danse. Namoni yango wana, bamakambo ozosala na Kine et tout ça. Merci na tous, pepele ya mbetolo na mama Emili Nzemba deux fois te. Merci na bino, merci na Rita Seye, la grande dame, mama Sita, napesi ye mbote mingi. Merci na bino nyonso, surtout na yo. Vraiment mosala ekende liboso, on est ensemble. Choisi Matata, le grand maître, tobosani te Jackson Mangala, docteur Yves Mukelenge na Afrique du Sud, donc King Coach. Vraiment beaucoup de bonnes choses na bino nyonso. Merci beaucoup. Donc c'était un réel plaisir pour moi ya kosala émission lelo, surtout tozalaki pembeni na ye moko, donc bato batika baprinte ya mosolo tosala lelo. Donc je dis un grand merci à Fabrice Ndekani, azalaki au four au moulin, hein, derrière la caméra par rapport à l'émission lelo. Je dis aussi un grand merci à Michel Kombe, Aigle Royal, à Bruno Lubika, l'argent propre, na bosani te, na bosani PT Willy Moucheni, Code Mondial, puis Rivière Petit na ye. Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse patron, à mon frère Rodrigue Matende, Master Yaziza Lukusa, Shagi Moussaou, na bosani te, na bosani PT, donc Arsène Moussei, Nouvelle Énergie. Je pense que on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.